Ria. Yeah. Vraiment. Les petits mots. Sete na yoye komi kose pelisa Kocha mo bimba Angora braza pe kongo Kongo kencha sabase Yenga, yenga, yenga Mpote mingi bandeko wala DHP Media Manaka wamenu bolinga kabongo kumuntula Wape pae tuzali bongo awa na changu na quartier Pascal Toyo kutana ingenier moko Wazeko sala penza, ba resho, ba port, makambo bele Kasto linge teye moko Atondula pa matelo toko solane na tina likambo Ba resho, resho ya pile Mpote mingi papa Mpote mingi Tu es comme mon papa? Comme mon papa Sukami. Papa Sukami, ingénieur Sukami. Il y a papa Sukami. Ah, tu es allé où? Ah, tu es allé na Balabala Lukaya, na quartier Pascal, na Changuao. Na quartier Pascal, na Changu. Papa, tu es banan l'autre au sonon comme la Tali Bongo, reçoit ma pile. Tu sais que reçoit ma pile, tu es au carabat balam, bela kamba sela rango, tu es banan au basala kango dengeni. Bon, reçoit pile, tu sais la rango boye, tu es un bagatol. Tol na biso na reçoit pile to sala ko mingi na tol ya 3000 mètres tol ya 2000 mètres to zi yango tol yango yo tol yango yango yo combien de mille mètres oh na za yango siko bo eza ya 3000 mètres bon to sala pe na tol ya 2000 mètres siko tol yango funa kata yango ba parti na kata yango ba pal yango feza la 4 pal Papalo wana donge funa kangisa ngo na modele na ngo ndo kangisaka. Kangisa ngo na kati na kangisa ngo tous les quatre na modele ya boy. Oh, tu vas tout talent ngo bena ngo sala. Bona mo pene pene totala. Totala spectacle ninge papa salaka. Oui, tongu mama. Hein, la kisa biso ngo. Kangisi ngo na modele na ngo boye. Kangisi boye. Kangisi e boye. Après na ti go simbila ngape wa po we kokoya. Kangisi e boye. Kangisi eboye. Il sali 4 aller dans soudé. Les petits formes. Na soudé. Tant na soudé sili aller dans juice sikoyo. Nzungu libumu na ye ya se. Misango a tout là. Na juice libumu oyo. Libumu oyo ya se. Na sali forme nango. Aller na latisi na se na ye. Après na juice cho. Na juice cho. Na juice sikoyo mumbunda oyo to chaka pakapaka place to chaka indwi. Na zui mbundo na sali forme nango après na kangisi ye na soude forme nango na toboli li dusu na kamati tio na koti si awa place ya mbundo ya recho na toboli su li dusu al na koti si après na ti forme na lati si na ti eloko ya pile na ti forme ya pile après na sali forme na ye karakasi na ye ya encadrement na likolo na sali makolo na ye na sali siko maboko na ye o simba kanzungu Après nati na place na zoteka nati ki yungulu na ngo awa na kati après nati na zoteka client soka ye asombi ngai na kosomba endui oyo to sala kana ba DVD ti na ba radio nati yango ba DVD to taka na TV ba radio to taka ba CD wana endui na ngo nati yango awa na juice koyo eloko moko ya forme njete ya bombo elise to zin njete ya bombo to zin tol oyo bana basala ka ba antenne na likolo basala ba antenne tol wana to sali sikoyo elise wana to koti to tina mutu ya ndwi na kati ya mumbunda oyo après ale to kanti pile tous les trois piles to tia wa ale to démarrer au démarrer wana ale mama a rozwa ba pa ba sase appeli sa limota ti makala na ya pusher appeli sa limota ti na chasser ale moto wana zo kwela makala wana mu pepe wana sikoyo zo fula Ezo ko pelisa ka sikoyo makala wala. E bongo to ngito ba nini bola munini ya reshwa pile par rapport ba reshwa mususu. Bon oyo eza intervention rapide. Eza lo gola mo paya ye olebika ka papa fana mo moke yo za na kati anda ku po yango ezali ko sala na kati anda ku secret ba ko ye ba tela libanda ko zo lamba. Afandi ka na kati na libanda afani na ye moke wana donc minute 10 minutes eleke bele. Mopaya wana ayekolia et tombola yango tete mapeto sokolaka et puis eza bien pour la dépense ya makala donc yango ekota nonga makala pusher ekota makala minene te o ya chasse ya 500 o eza makala ya ba 200 300 oko lamba yango ni madeso pe ko otoka oh eza 5 minutes na madeso 5 minutes
5 minutes ba maman on bango yo pe ba telemi ba zo mona 5 minutes 10 minutes c'est belé 5 minutes ba des belé maman ya sala ka reçu ya na ko pesa na témoigner sur ya rolo ba maman mo kwaibi reçu maman reçu ko pesa ka malamu mingi maman toki to kanono reçu ezaka malamu reçu ezaka bien so ko ti blo umela tindi tinga te kana ngambanga so na tika 10 heures du temps 15 kilos belé 15 kilos mbanga na reçu ya pile wala ko sala ba ba pile bonne et sala ka ba pile misato Ma pile mis ça tout cas. Trois piles. Trois. Ma des soupe l'embarras malam ne papa soukami alobi. Ma des l'embarras du toko. O te ga pile moka sika des piles ya kala. So te ne so trois piles ya sika. Nde o bebi sa ma des. Wane go sika. Ele ki moto makasi. Moto ele ga makasi. Ma des e finga e beba. Eh, ma des o finga. Eh, e kanga gouti pe makasi beba. Ya solo. E bon o pesi komo nante komo nani. Komo nanga ni klet. Mo bad nanga komo ne blanchard. O vana luka ya limon on en trois. Ya solo. Bande gopi pa hotel on en poto. Gopi sa mwa mbote mama ni klet. Na pesi mbote bande ko nanga igeti na pesi mbote pa mwana nga malashi na pesi mbote pa mwana nga andrea mwana nga misa tu petit blanchard na pesi mbote pa lek nanga junior maton de mi mama nikle nzamba pambola merci papa ya solo papa suka mi ndeko dede miongozo la biso na muto mona matuka papa suka mazo sala wa kasi yango ndeko dede yakozo eh ba ko lambela ngope boye to ko mona papa suka mi bolimbi siaka to sola ndeko dede Et to mona kuna liboso ba kolambela to kende na papa sukami to kokoba na simba ba tolwana to lobi bongo to zali wapi na changu to ye penza na quartier pascal to ko sola ndeko dede miongole ka mwa liboso boyo so penza biso mala malamu to ko papa sukami mosala wo bandiango mwakala mosala to mla bandiango mwakala bo na zala iko sala na ngana navigation na chirurgie na daga sanga masua ya solo na daga mécanicien na longwe ko compagnie talaka ba compagnie ko ti mubulu to longwe na bisona compagnie nde ale na ji monter ranga sudir na ye awa na quartier na former atelier na ngande na bango sa mosala ya solo papa sukami ah to moni yango ba kolambela ndeko dede mama bolimbi sizonga na mwasima ndeko dede zela biso yango o ba kolama ni mama ti mama to ko mona Maman Botte, Mbote. Comment maman nani? Maman Marceline. Maman? Marceline. Maman Marceline, balobi rechoba pile awa wa ezako sala musala makasi. Papa suka me akosi biso to likambo solo. Akosi te za solo. Bo yo pola mbela kayango? Na lami la mwe pela bien. Ya solo, ah ola mbili. To lami mayati. To ko mona. Ezaki na mayati awa. Ya solo esili. Mama sikoyo avantage nini za na rechoa ba pile na ba rechoa musoto sala ka mindele. Bon, rechoa ya ba pile et sala ka noki. So ki situ en lui za ya bien. O mona zo pela kitoko et belle sa pe biloko noki. Mais moti fallait za na degré. So ki moti le ki makasi bilo pe bela bien te. Makala ni ya pousser bosela ka to mona mwanda ma makala pousser bosela. To sala. Seria boy o ya mikie. Ya onde to sale lak. Ma oyo? Oye pela bien. Yangonde pela. Yango pele lama kitoko. Yangonde lama kitoko. Yo solo ya fufu mama la minango. Na lamba. Komo nani? Komo aveni. Ya solo. Mama to pese mama yakana no sala mo batu ba ko tela na poto ko pesa bimbo tena bandeko ibe na poto. Na poto za bandeko te. Bo pesa ka bana kongonyo so bana poto. Bo mama GH ko tela lo ba mama GH na pio mbote. Mama GH na pio mbote. Papa edo amani pa. Papa edo amani na pesi mbote. Bino nyoso na poto ko. Bino nyoso na poto na pesi bino mbote. Ya solo. Lo bina bandeko poto ni so ba ki sasa ba sala resho nini. Ba sala resho o to sala e ba pile pela kitoko. Ba bezo to ksa made so tabo kilo zeli au. Au me la ta ko li an onoki. To benga oni bo kilo zelanga. Eh bo kilo zelanga. Nyoso na ba komo nyoso. Ya solo. Kitoko. Matondo. Ya solo bande ko bala ni tolobi to zai bongo na changu e na quartier Pascal. To ko lobela bongo ni kametele bongo reswa ba pile ba bi en part na changu ya ko sangana te. Yango na ina nda ko moko wa. To ko tala bango nini bazo lamba bo ite to yeba. Ah bande ko mbote na bino. Ya solo to moni bino awa. Mama to ba kombo na yo. Kombo na na singalula. Ah na singalula to pese sombote. Merci pour la CP. Bonne nzo to malam. Non, santé est bien. Na singalula to lobi te babi na ntango rechoa pile awa impart sa makasi. Ba lobi peza ko lamba biloko kitoko yo ko lo baboni za ya solo to ba ko kosa. Papa pona rechoa mbabule za lukutate. Rechoa mso o soros mika pile sika. Pour ce no 300 o ko batama deso. Rola mama de ko lembisa pembanga kitoko na makala 500 pila 300 biloko beli kitoko ya solo ah yo lamba nini ya papa nga lolo comme te ba ba komanda ka ba le ba tembele wana biloko na biso na mboka ndunda pona ko koli sanzoto wana
soso Congo papa. Matembe. Oui, bah, soso Congo. Soso Congo matembe. Il y a trop mon ango. Ah papa, pourquoi pas? Il y a solo ndeko de deux la biso ngona nokitoko. Et ngo papa. Ah de deux la biso penza to mona. Et pas to zangite hein. Il y a te on, ezali ndunda la biso te mama. Ezali ndunda. Fongo ngo totala. Potolobiete ndunda matembele ezali pe kopesa nzoto bokolongo no kopesa santé mama tolobi boy reçois ngo apil a ba koteka ona boni non o père reçois ta yela nga mama nanga ay mama nanga yela nga ay bisanga ke asombele nga 12000 francs 12000 francs oui 12000 francs asombele nga yango zaka na mwali ka matene to kawe zikisi ndako obote te o likameza te ka pil osi kolamba longo pil no zona les o boki poussière dika mezati okoloba boina bande ko ta musuba saka mo aduti nesikete ba somba rechoa pile to ba ko sala mo lolendo yo koloba boni non pona nga penza rechoa pile za bien na baninga basi o baza ba marié ou o za marié te ou o vande pa na bino ba na préfère bo somba ba rechoa pile ya solo mo mbote na bande ko ba ko talo na poto bisika nyoso pe simbote na manana oui na mbote na la pesi na maman botinga maman ngalo Astrid esika za ba mbote belé pe grande sœur na Esther Wanzam Rachel Mutoto pe na bo sete mwana nga winner wala mwana nga pe na bo sete na nga suka mère fait pe na bo sali pe to wala camarade na Naomi Munyanga pe maman Rit maman la jeune vie papa pardon eh ba mbote belé ba na nga be open la bosse ni sous terre sous mon pas de garçon bret. Ah toi en avenir. Oui, ah toi en avenir poto poto 85. Na commune. Na commune Kimbateki. Na Kimbateki. Na Tiang. Na Tiang papa. Maton de Mitoton de Botoni na ndingo ya mbibiso. Ça merci pour la CP na na ndela na hein na ndengo na na mission ya bino. Ça solo. On va bien ma casse mbasi moto mona na so. Maton de Ming nzambe pa mbola bino. Merci ba. Mbote mingi yaya. Mbote papa. Tout le monde peut penser à choix pile à balobi et ça succès peso ça musala malamu yo lobi bon reçu qui tout makas ko kitana kitina changu na kutiba ndio na basa la reçu na de temps en temps on a eu ko soma nga moko na eu ko sele on a biso que ma des dans 30 minutes ma des beli balobi o yata o ma bo kilo a dinga ko umela te soko bia zila ma des mbangu mba mokale na minute batu balie ma bo kilo a lie akiyi to benga oni bo kilo zelanga itope bon Bokilo zela. Bokilo zela. Ya solo, matondo mingi ya to pesa mwa mbote na bandeko mi bale potoka bo. Oh, na sepeni makasi na neboye. Pona resho na pesa bandeko na nga basi ba mama, ba jeune fille, po eloko eloko kwa makasi. Eloko kwa makasi. Ndeko dele miongozo wango lisusu eloko kwa makasi. Eloko kwa makasi. Nga moku na bandeko ko dute na ngo meta ngo mona sombi ngo. Na vivre nga mona bila na sala. Na mikate un temps, na soso kitoko, na baposo kitoko, na mangombe kitoko. Ya ona vi ke bosomba, bosomba, bosomba. Oh ata madeso elemba kate soko yo madeso ba soda, a recho ba pile olembisa. E olembisa ngo. Na 30 minutes deja bana balier. Ya solo. Matondo mingi ndiko. Ah merci papa. Na ndenge boyambi biso. Ya solo. Merci. Ko sala wana, bande ko pe yakaba ko somba pe malam. En tout cas, bon, les arbres sont moko et où me la gâte. Donc, il n'y a pas de salle jamais que et ça la gâte un mois, et ça la gâte un mois. Donc, il y a un go et où me la gâte, donc il y a un de gâte noki. Surtout que pensa qu'il n'y a pas de sepela, on pensa mingi dans ma période d'amboula. Période d'amboula pour les mboules, pour les mboules, pour les mboules, pour les mboules, pour les mboules. A ta pécouré zate, il y a un problème. A ta pécouré zate, il y a un problème. Donc, il n'y a pas de salle. Ba resho mingi pendant ba komo se pendant ngo yango to komo salaka. Resho pile. Ya resho. Ezana sixe na changwa. Ya yako sakana te. Ya solo. Ya pile mogo. Yango so ya kana no boto baluka to sa bozo nga mwa sima. Papa yaka le kam panzibo. Ya le kam bezate to ko so antona changu to ko solo la. Olobi so ko tenin. Oyo so che kaka 2 pile 3 pile. Wo che mwa ba poussière na ya mama kala wana. Donc ba die kende shosho banin. Uyo poso selango. Ngape dana sale la ona kalinge la ona ba mbisi banin. Kitoko makasi. Kitoko kutu to sole la ngofo. Neti biso ba maître boyo to bunda banini fo kende mo parku mo boy. Ozi bo ah o betina no bo mo shosho ata potopoto ata madesu banini. Donc kitoko makasi. Ya solo. Bana bande ko bole kampanzi bo ya bino yeso na sima papa sukami. Po ete to suksana koko ya zali koko ba bana ba koko bazele bele. Totala bodede ba reswa ngwa to ko mona. Bo papa sukami. Tolobi boye. Lelo oyo okoloba boni na bakonza mboka supi abiate o maboko ete osala ngope bele ba production mososaka kombe de matuka mukolomoko. Bo mukolomoko eloko ndezo bo mabiso ezali nde courant. Eloko bo mabiso courant. Courant soke fandi courant pena soke fandi. Donc matuka o to kosala ngata 50.
courant soke fandi mais courant ezo boma biso courant na biso awa e komaka donc bozu ango lelo na tongo ti 12 rekei alors boko fandi na bino boeti lobby bobimi na tongo lisusu boye ko zwango na 12 heures ti 18 rekei yango resho ba pile pende ko sunga yango resho nde ezo sunga soko na ndenge ba courant ezo sa biso boya ya ndengwa na kaka ya mke mke ne wana to saka ta musu to sa biso 5 matuka ta musu 6 na courir ko dérange c'est pas parce que ami bande ko ba ko talo na poto so yonde ko nga sunga ko pesa nzela na singa nzela na téléphone ba ko benga o za na nzela téléphone bo ngai moko nena ali awa na mwana ngai azana ngola na Luanda komo na epe sukami alors mwana ndenga azana ngola na Luanda kuna poka talaka via ngobe Luanda pe se bebia sino mwana soka linga sunga nga ndenga azana Luanda fatindi langa ka mbongo na luka maina somba ka babibende na nga na sala ba portail na sala ba porte na sala ba reçoit pile donc eloko kana o senga yango na e bongo nzela na téléphone numéro de téléphone na nga ezali 090 56 04 291 zongela 090 56 04 291 ya solo bande ko balandi na kanisa te botsuka numéro papa suka mi so zaina lo basuka o suka bongo to kabwa nayo bon, je suis là, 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 je ya solo yenga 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 matondo mingi bandeko balandi na kanisi ete trubete bomoni papa sukami ingénieur na ba rechoa pile na changwa balobete ezana succès lupemba soko la mina rechoa ya ba pile te mabo kilo akobengana na libala soki mabo kilo azela madeso ya mbangu mbangu sela ka rechoa ba pile wana penda ingénieur sukami autiko sabino na tondi botoni mingi na ndeko nanga sunganga na bililingi okombo ya dede miongo o ya simba kibiso penda na kamera e na bosanite mama na biso GH kuna na Londres e papa na biso Edo Aman na biso mbote Yannick Ntula ko tala biso na poto Laetitia Ntema na Afrique Laetitia Ntembe na Afrique du Sud Laetitia Ntembe na Afrique du Sud to pepe mbote one yote pa ye moko le gars réalisateur Dede Miongo hein mbote mbote Laetitia Ntembe na Afrique du Sud na bosanite Mados Pegeti Mondela ba mongo kabaka ba petit frère propre Chansi Mwanda na biso penza ba mbote siko zali Arnaud Jerebendo la pesso mambote papa matou na États-Unis a kota la biso mambote belé mama bété na Allemagne na pesso mambote belé bino nyoso bana mpoto bosepe na biso bo benge biso kana lokola mondele na libungu tulu tukuma mena moko libungu tulu jomi na libwa kama libwa na tukuma na moko to pesse pe mbote na bana nyoso ya nchangu o bazo mbongo na poto na diaspora nzambe a pambola bino papa suka mito tondi oboto ndimi merci ya solo ndeto mona ya mino mbala sima yenga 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 total Ria yeah. Vraiment c'était un yoye comme il faut, c'est Pelissa. Pour ton bimba, amour à bras avec Congo. Comment qu'il y a sa base?